mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote bandeko balandi ya Vam Television mpe boyei bolamu na emission mokolo mwa lelo. Emission mokolo mwa lelo oyo ekelama na likanisi ya kotangisa biso na bino manaka ya bokoko ya bayindo. Solo tolobaka tango nionso moto yambo ete asala likambo to mpe a planifier quelque chose, ekosengela na ye ayeba likambo na ye akosala yango mokolo nini, na ngonga nini, na sanza nini. Nde epesaki bato makanisi ya kosala manaka. Kasi manaka wana esalemaki lolenge moko te na bato nionso. Bato na bato basalaki ba manaka kolandela ba evenements oyo ya monene, ba maye ya motuya oyo eleka epa na bango nde etindaki ba koko na biso bakoka bongo kosala calendrier negro-africain oyo totangaka awa na kati ya emission mokolo mwa lelo. Boyeyi lisusu malamu na emission mokolo mwa lelo. Lelo na kati ya calendrier negro-africain toza mokolo nini? Lelo tozali ntsona mwa sambo na sanza ya motoba na bopemi ya mibale pe Na mobu 132, kaka na deuxième saison na biso oyo ezali eleko ya nkianzu, lelo toza troisième jour ya semaine na biso, semaine na biso kaka ya mibale ya sanza na biso oyo ya sika, sanza ya motoba to pe sixième mois na biso oyo touti kokota kaka na l'an 132. Tokokisi deja 100, tokokisi deja 146e jour Kobanda tobandaki annee na biso la 132. Tosukaka kaka wana te, totalisaka bino pe na manaka ya bapaya po ete bososoli ekoka bongo kozala, kasi tobetaka mingi sete, bosimbaka nde oyo ya biso. Lelo na calendrier greco-romain tozali mercredi le 17 fevrier 2021. Wana ezalaki ba mokolo nyonso mibale, ba date du jour nyonso mibale tokumbelaki bino na kati ya manaka ya bokoko ya baindo pe na calendrier negro-africain. Totombelaka pe lisusu na baye banso oyo babotama mokolo yango, ba mbutukulu ya mbote, baye nyonso oyo babotama lelo le 17 fevrier, totombeli bino ba mbotama elamu. Tata akeye likolo na seko abongo kobakisela bino ya mingi likolo ya mikolo na bino na kati ya mokili ya mosuni oyo tozali. Tozongi suku kuna na ngambo ya regie totala video du jour nini oyo tomemelaki bino na emission mokolo mwa lelo ya lelo. President de la Republique akuti ba film ba serie ma famille na Nigeria. Mais pona nini basali ba film wana? Pona ko destabiliser ba foyer. Pona kopekisa bato bazonga na bokoko. Tina ba film wana mibale ya ba Nigerian na ya ba serie ya ma famille. Et botala basi nionso basa baza kolanda ba serie ya ma famille comportement na bango na ba ndako. Na style ya habillement kutu ebeba. Omoni yango? Film ya ba cowboys oyo tobengaki ba cowboy eboti banditisme ba yanke. Bato bakomi ba Durango, bakomi kotelemisa ba col, ba, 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 ba Hercule, ba wana kutu arterophilie baza kosala kipomba, ba, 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 ba Wanted, ba Django, Tire le premier, tout ça. Ba film ba James Bond nde eboti ba assassin. Bazolakisa ndenge nini ya kokota na ndako na revolver, kokotela bato na bandako. Film wana, ba film wana. Ba film pornographique ezolakisa bana kindumba. Tango bozotika yango ekota na kati ya mboka, ba film wana basali yango pona koya ko detruire bino. Botala ba tchel, ba tchel soki ba tchel babotami na bani. Bana basi bakomi kolata lokola ba, ba biloko wana ya ba film ya Nigeria wana. Hein? Et puis soki basali ndenge wana, Bokomona sikoyo bilamba wana ekoti. Napesa bino ndakisa moko. Moni makambo ya kobongisa Congo eh? Moni ba distraction oyo ezoleka makasi eza pasi. Yango wana omoni mundele ntango nyonso asali distraction ya politique, asali distraction ya musique, asali distraction boye, azongisi boye. Balandi ya Vom Television, wana ezali elili ya mokolo oyo tolengelaki mpo na bino. Tolobaka ezali mateya oyo tokumbelaka bino. Yo ozwi part na yo, biso pe awa tozwi part na biso, tosimba kaka malamu. Totondi bino botondi bino baye oyo bopesaki biso attention na bino mpo na kolanda emission mokolo mwa lelo na etando ya bolamusi bayindo na pongi. Soki tokomelaki bino na kati ya bandako, tika ete totonda baye oyo bazalaki na nsima ya bilili. Totondi tata Maisha Kwaku Image, bango oyo basungamaki na tata Mbala assistant na bango kuna na nsima ya bilili, mpe totondi lisusu botondi na Kumungala 9 Lumière, bango oyo bazalaki kuna na eteni ya montage. Biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Ntsona elamu na mabota ma bino bonso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.